Seigneur, topesi yo merci. Liteya ya bateyi Yesu, losambo ya miso ya baaveugle, Nkolo na kokamwa, makolo ya bakoka, Yesu ezali yo Père. Na mabanga ozaka libanga moko epesaka bomoi, Nkolo. Na banzela, kaka nzela moko ya bomoi ezali yo Yesu. Na bibale, kaka ebale moko epesaka bomoi ezali yo Yesu. Libango etambolaki na Israele, libango eza na miso na matoi, libango edeplasa, Nkolo na kokamwa. Tata, tobiangi yo na ntongo ya lelo. Kamata Kongo na yo na loboko na yo mpe Kongo ekosala mosala te. Tata, salela Kongo na yo mpe na empêche bokonzi nyonso, Yesu, ya distraction, endurcissement de cœur, esprit voyageur, visiteur, va et viens. Seigneur, na condamné misala na yango dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Kolo, règne maître absolu kati na mongu na yo, na pembe na yo, Nkolo, na kombo na Yesu yango tolobi amen. Alors, bato nyonso bavandi, batelemi, tolingi tolekisa sanduku ya Nzambe. Tofandi. Mbele tokutani te ka nde nalalaki na ndako, nalamukaki nde tokabwani libela po accident oyo esalami lobi ntango baza na bakoma na bambeto. Semaine oyo koleka, bauti kobenga ngai na petite sœur na ngai aza intérieur. Lokola kuna tokimaki, totikaki babiloko nyonso, bameme, bangulu, bataba na mwana na mobali. Abi na nga tozolota ndoto mwana basue na nyoka. Chaque fois baswani mpe na tata mwasi, abi yo okokufa. Nayebisi nga binege babiloko na nga nyonso natika epa na mwana na bomisalisa. Mwana wana baswaki ye na nyoka, lobi akufi, baokunde lelo. Nde naloba awa aza na mbetu. Ndenge mpe natelemi liboso na bino na ntongo ya lelo, nalingaki mpe naya te, parce que naza na cas moko eza tellement impossible. Lelo ngai nazala na madudu, mais tension 19 7 19 7. Docteur ayebisi nga ngai na eloko ya kosala te, yo mpo na eloko ya kosala te, etikali kaka likambo ya Nzambe. Yo kende kosala mosala ya Nzambe. Ngai na la protocole na église lelo na okende te, na surveille cas oyo. Na lisungi semaine oyo nali nazongela moke mpona bandimi ya dimanche. Tolobi sur le renversement des autels mpe na rachat ya bafamille. Nde tozali awa, towuti na mabota. Soko babengi famille, koko to bakoko babota batata bakolo mabota. Soki tolobi famille Abedi, Abedi te nde abandi libota. Soki tolobi famille Bangali, ya Bangali te nde abandi libota. Peut-être bapesaka nkombo ya koko oyo abota tata. Bakolo mabota wana bamitekela mabota na bango, batia balimitation na vie. Nga nkolo libota, nateki liboto, bakobalaka me bamisu bakobalaka te, bakobotaka te, bakosalaka na bango, bakobanda makambo me makambo ekende liboso te. Bamitekela deja mabota. Biso toye na biso kokuta mabota oyo, me makambo bango basala toyebi te. Yango tobandaki na mokanda ya Lamentation, chapitre na yango 5, verset 16. Jérémie aza parmi ba grands prophètes Israël, ba prophètes puissants. Mais Jérémie oyo moto asala Nzambe, asala mpe bilembo na bikambo, abanga ye. Mais lokola awutaki na makila ya bato na libota, Jérémie azoloba boye: batata na biso, batata babota batata, bakoko bateka mabota, biso tokoma kolia kwanga ya pasi, tokoma baumbu ya bato, tokoma komema minyoko ya bapasi oyo bango basinya baalliance oyo biso tozala te. Or Bible elobi molimo ya mwana to ya tata esala nga Nzambe, molimo esali mabe, yango ekosala nini? Ekokufa. So nazokuta. Donc frère, yango wana makambo oyo faut to renverser bahotel na libota na bino. Wapi na batata mwasi, na botata to na bomama, mutu moko aza na soki atelemeli likambo, koningana te, ye nde oyo bino bokangaka. Bato bakozala na cakala panto, bato bakozala na mbandaka, bango na loja me basekominikaka nayo yalia ndeni na mikolo kuta oliabi ofina. Baalliance wana etelemi, esengeli to renversable. Nayebi te na libota na bino, na quartier, na libala, banani oyo batelemisa lokola monument oyo babundisaka yo, yo tikaka bango mpe Nzambe akosala. Nzambe akosala so likambo ta osela yo osala bongo ya telema, mpo ya telemaka moto ya suka. 21:12. Jésus ntango akota na temple, akuti temple bamesa oyo bateka bapigeon, oyo bateka bameme, oyo bachange de monnaie na kati ya temple. Bato aye mpona lobiko, abi impossible, il faut boperdre yango. Balobi ete Jésus abandaki korenverse batable. Bato wana bapeda na bambongo na biloko nyonso ezalaka bozwi na bango, oyo ezalaka intere na bango. Soko torenverse baforce na botela mabota te, se tokobanda koloba lokola Nzambe aza te. Na église tozobala te, ndeni natuni bango ebasoni bafille besala ba combien po korenverse. Loba nyonso balakela yo etelema lokola ebaka mpo korenverse yango. Jésus ayokelaki bango mawa te, mpo amona ete esika ya église ya esika lobiko. Ndeni bino bokomisa bacaverne de voleur. Yana biloko ebele esengeli korenverser na nzoto na yo, na comportement na yo, na langage na yo. Il faut créer une discipline coupable. Ozala détermination moko impossible na makambo nga nazomona. Yango wana David alobi na Psaume 118 17: ngai nakokufaka na nga te na ntina kino namona makambo minene Nzambe akosala. Malade na ngai ekoboma nga, biso periode oyo kaka tokufa, mais faut koboyaka yango. Baalliance wana oyo bakoko na biso basala, même na baavenue oza boye kokota na balocataire, mais bango babanda avenue, batia lokolo avenue Mukelenga. Mukelenga wana ya na bato babanda baavenue oyo basala balimitation, makambo basala bapacte, biso toyebi te, biso toyekaka te. Nani yebi esalama na se ya mabele na contre na quartier? Ba chaque quartier azala na gouverneur oyo adirigea quartier. Il faut que baloi nyonso toanéantir yango. Yango wana toyei kozwa mokanda ya Exode chapitre 30 verset 11. Nzambe azoloba: Moïse, omoni bango nde balela, omoni bango nde bayimayima, mais ngai nalingi nayebisa yo, moko na moko il faut futa droit ya rachat de 100 personnes. Donc nga bangani mpo na santé, pema, makolo, miso, matoi, zolo, monoko, biteni nyonso na nzoto na nango, na mikolo nyonso nalali na se na mokili, mpo nafuta droit ya rachat. Kolonga Plaza ti awa, nafuti 13 000 na moto, kasi nafuti droit ya rachat transport. Siko mpema na yo, santé na yo, na ndako na bino bwana propre, Regideso so eleki autant de mois kati courant te mpe bakati. Siko mpemo ya yo ofele, santé ya yo ofele, beauté ya yo ofele, donc nyonso mpo na yo ofele. Bo makala ntongo lelo aboya osokoli to meli te. Soko éventuellement osali calcul combien oye na semaine banda leli na lelo, siko oye na combien mpo na Nzambe, kofuta droit ya rachat. Namoni bitumba moko nsima ya lobi, mobali biso mwasi atikika 7000 7000 epai na bino, bokolia te, mais kuna matembele ya gratuit. Donc zone mpe ya bien, mais bino bofanda kote oyo, yebi te so kote oyo balalanaka so ndeni. 7000 yango oyo, mwasi abami mobali mbongo pa tikelanga 7000, nabanda na makala obe nabanda na nini? Mobali yebisa mama kaka nde yo nyonso na nango yango oyo, soko mpe moyo koleka ta mpo bandeko na yo babakisa mbate lisusu mpa mobali. Frère, yana biloko mosusu tosengeli koboya na vie na biso. Nzambe alobi faut moto na moto afuta droit lokola mpako ya vie na ye, ya bomoi na ye ye moko. Lelo ebele mibali bakufi, basi batikali. Ebele mpe ya bana bakufi, baboti batikali. Moko na moko mpona droit ya rachat bambula na ye, droit ya rachat kobanda jamais mpo akota biso na mbango etikali combien akende banini esalama banino ya lokola balimitation. Soki Nzambe te, bisalaka moninga. Soki Nzambe te, soki Nzambe te, mbele yo obota te. Soki Nzambe te, mbele yo obala te. Soki yo Nzambe te, mbele yo okola te. Oyebi mpe âge oyo tata na yo atika yo, oyebi mpe banda bomwana no, peut-être okola malade, baproblème. Sikoyo droit ya rachat ya bomoi na yo, opesaka Nzambe nini? Dîme kutu n'en parlons pas, offrande mpe. Nayebisaki bino dimanche eleki te, na église oyo tata na ngai ali, nombre oyo nakati baleki, mais dimanche oyo bapesaki 1 million 800. Donc bamama 600, batata 600, bajeune 600 000 na masini. Naloba na liboso ya chere, invitation ya na église oyo nga nauti epa tata wabotinga, ye mokoso alobi na bana na ye akopesa million dimanche. Droit ya rachat mpo oyo osomba elamba, ovanda yango te. Mpo otambola na molongo ya soso, yo banga yango te soki oloki onaku nini naku. Soki okoti na mapapa, yo banga yango te. Me kopesa Nzambe, bapesaka Nzambe te, tokabela Nzambe, tozongiselaka Nzambe oyo Nzambe asalaka nini? Apesaka biso. Nalinga te modelo tono loko tokabela wa Nzambe. Eloko nini okabela Nzambe wana? Droit de rachat ya chaque personne. Na mitali bolamu wa Nzambe. Il faut napesa droit de rachat. Po esomba ngai contre mentatri mpe ba contre ba problème nyonso nakutana nango. Nga napesa Nzambe moto elamba mabe te, ndenge nalati bo soki nokomi motema na nga esali mfusu, nalongolaka, nalongoli, napesi oyo eke te, nayebisi Nzambe ndenge ekende ezongela nga 7 10. Nzambe alalaka na niongo ya moto te. Nga te aza moto ya libomo, ndoki akufa miso. So nakutani na mbongo, so nakoti, so ebimi wana natikaka aza ekele mwanga na Nzambe apene biso. Yo moto osala ye, futa ngai, naluka mbongo ndenge wana. Nga na ndako na ngai, soko fufu ezali, balamba mwa bafufu bobo ota mosusu dibule, omonaka ete frere okoleka na ndako so ye fo dame Kokofuna ndako kende kosala bolingo tezomona tezofrane misala malamu esekwisa misala malamu. Lero ozobela, okoloba teke yo okosala na nzoto avenu eza ini kobanda limero 1 na limero 10 osali bima kende kuna otindikaka yango ti mpona bapoise mpo anini bandoto oyo balabala kaka oyo ndoto kende kuna. Bato basakana, bandeko, oyo okenda libala, ozolamba mpe funa makolo oyo ozoloba mpe rien, baliaka na bango, batonga yanga me kotonga na ngai kosuka wana baproblème. Soko mpe na mio bakendaka na yango, yo loba rien. Yebisa makambo no problème osala lofrage na ntongo nalamuki na tuni nigo tension ngo jika mataka 19 15 19 7, natali nga bitala mwa tension nga bi na nzoto oyo basi ebele bakolo ka nzoto oyo na pakoli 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 na ofrande oyo tiela yo yango mpo mwa tension yango ekende. Yo obela te wana problème. Est ce que offrande nini oyo osalaka mpo eki eyi offrande yango ntango awa maladi kota mpona lobiko ezali? Mpona kosukisa, tolobaki ete esuki kaka na kobondela te, mpo balobi awa Corneille alaki kobondela continuellement. So balobi jeune priere ali ali, soki mpe baproklame te na mokolo mobimba, ye aza lokola ane na kwe na ye, loba na kwe na ngai, na kwe na nga ana alaki osala bato te na kwe. Sikoyo mpe na Israele ayaki na bitumba entre Bamadianite na bana Israele, libota ya Gedeon. Soko bango baloni, banguna baye balia te. Soko bango baye baloni, banguna baye babebisi. Mokolo moko Gedeon abandi koloba, Gedeon babengi veillant guerrier, abandi oloba mponi biso kuzala kaka makambo, mponi maladi kaka na libota oyo ezaka incurable, mponi kaka maladi na libota oyo ya cirrhose de foie, mponi kaka maladi na libota oyo ya sucre, mponi maladi na libota oyo, mponi baproduit nakutana yango, mponi Nzambe atali ye te, Nzambe azoyoka ye kaka. Atindeli mpe ange atindelaka bifeya ero abio. Nzambe tika okosana. Biso malade, problème, bandoto tosala bosimba te, banguna babandaliti baoyambi omatela biso. Bongo yo kolobaka nga na moto ya malade, ça ne va avec cette fausse chrétien. Donc nyonso Nzambe azokomplike mpona koyebisa kaka te makambo yango ozolinga oloba yango mingi. Tala ofrande yango ye ekatela problème. Me ntango aye koloba na Nzambe boye, soki ezeke nga nde bahotele nyonso kozala renverse ya famille, hotele ya baveni ya bakartier, hotele ya banguna bayokomatela biso, meme babitumba oyo ya mboka Congo, soki babengi basali na Nzambe, bapesaka yango kaka ofrande. Bitumba ekozala nano populaire te. Mwa bana minzoto mike oyo omwa mboka oyo. Nzambe ayebisi Gedeon, yoka Gedeon alobi, soki nazwi ngolu na misu na yo te, makambo tomonaka tokotikala komona yango te na mabota na biso. Zela nga wana kende ozofrade bongo naya natala likambo ezali. Tangela nga wana po wana nde nasali revision na koparle sur les offrandes ya bana, po bana babandi janvier bali awa. Tangela version wana suka na leka verset 1, verset 3. Juge chapitre 6, à partir du verset 3. Parole du Seigneur. Verset 1. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel, et l'Éternel les livra entre les mains de Madian pendant 7 ans. Nzambe akaba na bango pendant mibu 7. La main de Madian fut puissante contre Israël. Loboko ya Mandia elekaki Baisraelite na makasi. Pour échapper à Madian, bazali kokoka kokima te, les enfants d'Israël se retiraient dans les ravins des montagnes, bazalaki kokima na mabulu ya bangomba kobata, dans les cavernes et sur les rochers fortifiés. Bazokɔta na kati ya mabanga ya bagrotte mpo bakima kaka. Quand Israël avait semé, ntango Israele aloni, Madian montait avec Amalek et les fils de l'Orient. Baye bango moko te, basengi renfort ya deux personnes na bango, bakomi trois, bayeli bango. Et ils marchaient contre lui. Nde baye kotelemela bango sikawa. Ils campaient en face de lui, bazovanda kaka pembeni pembeni, bazotala, détruisaient les productions du pays jusque vers Gaza. Baye koboma bango te, me bozwi nyonso ifo balokota tu, batikala babola. Et ne laissaient en Israël ni vivre, ni brebis, ni bœuf, ni âne. Nde batikalaki makolo na maboko, eloko te, eloko te, baosimba bango te, me biloko nyonso ndi mpo bakongola. Verset 15. Gédéon lui dit, Gedeon alobi na ye, Ah mon Seigneur, ah Nkolo, avec quoi délivrerai-je Israël? Na makambo tovivre 7 ans, ozobisa nga nakende kodelivre bango na nini? Voici ma Sokutu toa babola, oyebi kobola na quartier alobaka te, meme wana réseau okanga monoko. Et je suis le plus petit dans la maison de mon père. Naza mwana moke kutu na ndako ya tata. L'Éternel lui dit, Nzambe alobi, ezala elongo na yo malgré mwana moke na yo. Et tu battras Madian comme un seul homme. Yo kobeta bato nyonso wana lokola motu moko. Gédéon lui dit, Gedeon alobi na ye, Si j'ai trouvé grâce à tes yeux, soki nazwi ngolu na miso na yo Nzambe, donne-moi un signe pour montrer que c'est toi qui me parles. Elembo nayeba ete eza yo nde olobi na nga. Ne t'éloigne point d'ici jusqu'à ce que je revienne auprès de toi. Koleka kobouger te, yo telema kaka wana, telema wana. Que j'apporte mon offrande nazozonga ti kote ya badara, nazwa offrande na nga, naya nango, et que je la dépose devant toi. Naya kotika yango liboso na yo. Et l'Éternel dit, Nzambe alobi na ye, Je resterai jusqu'à ce que tu reviennes. Navandi awa na ozela otileli yo kozonga na bambutiage. Amen. Nakokende, olobi mpe toi cause offrande nga mpe nasali nini? Offrande ekosilisa problème. Mabe na botaki te, ebima te, bobenga pasteur nasambela te soko offrande ya te. Boyoki ngai te. Ona ndako bandoto kuti nalali na oyo batewanyi bafina ngai sofranga te ngai na eleko na lokola Isaac. Mpo na boti bokoli oja mpo na mpo na lobo na pamela oye nango. Jacob aboyaki na ye Ezai. Ezaka alobi nasambela te soko boma nyama te oyo abona loba liloba kata suka na tikala nango. Nzambe alobi lokola olobi ofrande oloba lobaki ya mingi osambeli sambeli ya mingi mais problème ya lokola osindika ofrande ya likambo ofrande oyo Kristo aza ofrande na croix ebandi nao lelo te mwa mobali oyo amibomaka alingaka ofrande abi na ntango esu te nga na fani likolo ya ofrande endozo ti oya. Bongo tala makambo oyo wana bango na banguna soki bakoteya. Omoni kopesa Nzambe ofrande ekosilisa Japon. Bato mosusu bayina yo na occasion de rien kandi botelemi ya mbango kosala esili soki te biso bato ya nzoto oza nango okoma kotonga to wana pwane nalia nalia te nalata nalata te naloba naloba te ngai nakotika yo salela bango ka ofrande oke na bango. Est-ce que na ba cimetière ba place esili? Tuna na moninga est-ce que ba place esili? Nzambe alobi à cause ya problème na yo, à cause ya banguna oyo bamadianite, mboko Kongo soko tokanisi likambo verse oyo mwa bana bana banzoto mike oyo bamboka yango mpe minene te, tokofrape bango na miniti na likolo frane. Nzambe alobi na zelo mais lera une offrande me bitumba esila te offrande mpe ya Salomo apesa yango mpe esilisa bitumba na Israele ntango ya David bitumba na bitumba. Bitumba nini oza nango na quartier na libota na nasisa po tosambe awa lelo na nalobela si le secret de Job. Komelanga wana sutemi ya lelo bosala mabe te ni na mabele ni na mai ni na nzete. Bino biso toya kotya elembo na boya biso. Aleluya. Sikoyo mwana oyo amenasaka yo aza na elembo nini? Ya Nzambe to ya Satana? Bozonga. Salanga elembo Nzambe na ngao nakoma elembo Nzambe Nzambe na ngai yo. Salanga elembo Nzambe na ngai nakoma elembo Yesu na Nzambe na ngai yo. Salanga elembo Nzambe na ngai nakoma elembo Nzambe na ngai. Kobondela Nzambe elembo nini batia na baliance, elembo nini batia na botel oyo mwana oyo mwana apesa biso ka mpasi naloba neti naloba te mama lelo na bandako ya problème mwana oyo boti sokola basala linga te soki oyo litola matema fu après lelo olandi otie awa nyonso na nani banda babengaki yo mama kafuati ya tala mwa libele lekali ala koboma lokola mwana bima ekomaka boye. Mobali abengi yo 3 minutes 4 minutes mwana yango nabamba ye ata na nini naso toza na Julien na la joie tokwei na mai natindiki la joie na bimisi Julien. Amen. Amen. Il faut tolokele monini batia na tolo na nga nana age ya kobala nana age ya kobota batata na nga mama na nga babota bongo nga nabala te il faut ko révolutionnaire elembo nini batia na quartier oyo oza na vide olobi neti olobo bayoka neti bayoka te toyaka na famille oyo oyaka mpo détruire toyaka mpo ozali pambo. Sukusuku oza na lipamboli te, eloko nini okotikela ofanda? Mwana wana champion, bapesa ye mbongo, zwa champion, kende. Mais yo soko moto elekeli yo, bana batikala yo. Mwana oyo nga naboti, elembo nini batia aboma nga? Makasi yango mpe yango oyo likolo makasi, eloko olingi kokokufela yango, nalingaka yango trop mwana oyo. Mwana na olesa, mwana na bokola lokola ko monene kozwa otambolaka champion apeti. Nani ememi na yo? Nani alingela yo bolamu te na quartier, na libala, na libota, famille ya tata to nani? Yango wana ifo tosalela bana offrande ya droit de rachat ya bana. Na natuna motuna mpo nasukisa, nani enemi na yo? Ndenge oza, nani enemi na ye? Kasi nayebisi bino bandeli ata mpo nasuka deja, nani enemi na yo? Enemi na yo ya mikolo nyonso, ntongo, midi, pokwa. Oyo aboya kosuka mpona. Esaïe 28, 19 à 20. Chapitre 28, versets 19 à 20. Par Seigneur. Ntango nyonso akobanda koleka, Il vous saisira. Akosimba yo nani yango? Car il passera tous les matins, mpo akobanda koleka na ntongo, les jours et la nuit. Na moi mpe na butu. Et son bruit seul donnera le pouvoir. Soki aleki, bruit na ye etikaka somo. Le lit sera trop court pour s'y étendre. Tosuki wana. Liwa, liwa eluka yo butu, moi, ntongo, 365 jours likolo ya bamoto. Kende na hôpital, omona moto aza makolo akomi koka, akufi te, me makolo elongwe mpo liwa alekaki wana, akati ye mabe. Zemi, bato nyonso babotaka bien, me lokola liwa aoleka wana. Lokola liwa nde azoleka, ekomi tour na yo. Mwasi abota na kimia, mpuku baopera ye te, azobota mwana na maseke, mais komi na tour na yo, opération. Je bénis Dieu pour eza na ndeko moko azali kobotaka na opération. C'était ma mise, n'est-ce pas? Oui, tellement kobota. Mais bien aimé, nga naza deuxième motei te, nalingi nakumba na prière. Oyoki nini? Pas seulement bangani alobi, yanga nalobaki te, mwana oyo yanga, yaya, yaya na bango. Yanga akuti prière te, champion. Akei ti kosimba magie, moto basengi na magie nga. Bango wana baza wa bango oyo nyonso ba. Naleli oboma nga mpo nini? Nga moto naboti, nabokoli, nakolisi, okomi moto, sokomi champion, eza nga. Abi oza maître, nga na champion. Toti offrande mpo na bango, offrande oyo nabongisaki lelo ezaka mpo na ye. Naleli butu mobimba, butu mobimba naleli, naolela lokola mwana moke. Makila oyo ya nga, mwana ya kotikela te, moto azwi mobimba na ngai, ye kombo mobimba ya papa napesa nde ye. Ana moto akobanga te na ndako, eza mama na ye, 9 mois eza ofele. Place offrande ye sa offrande ya bana na yo mpo bangi batya kitunga, tosambela nga moto na okumba priere e 3 jours tokumba priere. Toa na teme mosusu te, totikali nanu wana, tozonga na teme na biso so totii 3 jours ya na kitunga otya. Tombola loboko na mobali. Nzambe Tata na biso, topamboli monene na nkombo na yo. Toyebi te na mabota botele ezali na bakartier, na baveni, bisika misala oyo mabota balona oyo baza. Seigneur, yo napesaka ekweya na bomoi ya ndeko mwasi mobali, ekweya na libala moko na moko, ekweya likolo ya eglise mpe paroisse moko na mpe. Merci. Olobi nyonso koloba na nzela kondima. Tolike ete mokisa mpe tokomokosana. Na nkombo ya Yesu tobondeli. Amen. Merci beaucoup. Toza presque na suka. Topesani mbote. Pesa papa na bino mbote. Tokenda na ndenge.